message yango na ti susu. Kichu, nazo benga yo zon recontacte, eza ingayi Joseph, rappele nga na numéro nanga. Bon, abenga ingayi, na boya ki, na yamba ki tita na omona message, abenga deux fois, na boya ki koyambaye, omona bango ba na système ako registre batu. Na ba orgueye Moïse Mbiye Keke, ba Michel Bakemba. Salanga ebola nzoka kuna koko ekobiste o mususa kene ko bala penel sokirani e oya orgueye yo lukaka mboka okima maike kalambayo boku sibir grande humiliation.